Ça, vous entendez déjà. Bon, breaking news. Chirito. On dirait qu'il y a salon et dos. Félicien Somi à où? Bon, vous avez salon et dos, coiffure dans Manchester. Zera ni moi bimia so no va. C'est Moutazo Benga, yo répété, c'est un problème. Donc, vous avez André qui a salon et dos, coiffure, Vincent Lépaule. Maramine ne s'est préparé à la plus moi d'être solo dans mon salon, publicité et salon et dos. On va coiffer au beauté dans le mois de Monana, Ningi, toujours mon maître Nabiso à Zalibuna, donc Zali Malam, maître chaud à la pointe, donc beauté à Moana et Jomona. Alors, Bassamba Congo, France a aussi un dossier à Kofi Olomide. C'est comme grave. Le dossier à Kofi Olomide, France et moi, on va bâtir de la Yango, parce que Kofi Olomide a violé des danseuses mineures en France. Et à Pakatambango, à Kima Banda, Paris, Bruxelles, dans Makolo. Zakaria et Masolowana. Alors, breaking news, actualité, collègue Rezaka Bousso, Kofi Olomide. Mais vraie version à Masolo, elle était quand Nambe a moni était polémique, pour y aller diriger la polémique, a moni était Masolo, surtout c'est RVC qui dit ce qu'il dit. Aza agent M23 depuis 2002 et qui a zone de Makatou de Moïse pour Azali Zimbabwéen et Azali Zambien comme président. Ba combattant ba lobeli yango ezo tambola na internet na wapi abengaki Wankovia ayebise no créer moi li solo moko boye pour ba balembela na dossier ya li solo ngana Tshisekedi. Wankovia sikoyo a profité la discussion ya Kofi ya Sindi oyo aza mwana nga na kamba mwana nga na bunda pona ye mwana otolia desika moko mwana ayoka mateya nanga ona soma mi jaguar ya 8-9 ans passé na bisaki ekosukele mabe na Kofi tala lelo Kofi azodinda ye moko te me alinga dinda bango bale na Sindi alors Sindi ngonga ngo pe ko bendana parce que yona Kofi ba kongole balingi yo te surtout vidéo osali ya lokuta parce que vrai lisolo ya lekele ba kiti na aéroport ya Nairobi Sindi azolinga Pamela memela e valise. Entre temps Pamela azali déjà na 2 valises. Wana version vraiment edo salon edo coiffure et si pour solo la gina bango. Alors entre temps Pamela aza copine de passager oyo alangu si Kofi mikolo. Si Sindi pour se venger, alingi Pamela a memele valise. Pamela lobi benga na ko memate dai mobile mikolo azola la côté nanga. Alors Kofi si peut passer kanda pour Pamela arriver c'est yango monaki a se fachaki ayaki a pointer Pamela na miso ya bato moki mbaza na ba image wana donc vrai lisolo siko ezali Pamela il faut apporter Kofi plainte Pamela na ba famille na yo soki boboyi ko porter Kofi plainte après ça donne $200,000 ou asombelo villa na ma campagne parce que moki mobimba et ça c'est là yo porter plainte depuis Kofi a eu yango. Alors Kofi a profité que Kabila Senaki a créé le moko et ça la lokola que yé a comme na actualité partout mais yé a l'église Guindelo a que pointer moi na mwasi wana nzoka azalaki en direct ba filmer ba refouler ba lalisie na garde à vue a beti boloko na Kenya ba refouler pe na Kinshasa ba wolé lié sur etikale que famille a Pamela azo avocat apporter déjà vie à Pamela ngoyo cadeau à vie dans mon bimba onza m'a pesu yango otika ki danseuse okoma pe mutu porter Kofi plainte on reçoit $200,000 pe Kofi ba ko extrader na France donc Kofi il y a des coquilles donc ça en direct il y a salon et dos maître chaud à la pointe Vincent de Paul Azawana pe mo chikito na caméra moi na maman oyebi chikito a joué film il y a fois komputu voilà on peut ça titi conseil alors est-ce que Kabila a envie de quitter la RDC le 19 décembre 2016? Un occupant ou un dictateur ne respecte pas la constitution
et ne quitte pas le pouvoir. Donc il faut le faire partir par force. Mais par contre, Etienne Tshisekedi a été acheté par Kagame. Depuis 2002, il est le membre de M23. Mais à cause de ça, à cause de la politique, il y a violence. Mais pourtant, il y a déjà membre de M23, bateau, Bazoboma, na Est. Tshisekedi veut massacrer les Congolais le 31 juillet. Même si il y a un meeting, il y a un or, Kabila a eu un meeting, na fief à Tshisekedi. Il y a 5 Congolais qui ont fait l'inauguration de panneaux électroniques. Les panneaux, Oyo, Mukolo, l'inauguration de panneaux solaires, le fief à Tshisekedi. Oh, il fallait Tshisekedi à na Batunaye, na Tshisekediste, Babima, Babima na Kabila, on va faire la marche. Mais Kabila, na Tshisekedi tellement basé sur la bien, à ça qui a monté. Koutou, Batu à Tshisekedi, Batu ya IDPS Tshisekedi, c'est un MPR Tshisekedi, Bata PPRD. Basengi na Kanambe, Ami la bango JB. Et Kanambe a fait ordre na JB, Bakita, Basali atterrissage forcé na Kananga. Beti concert, mais ali sans lumière. Kanambe a été inauguré par panneau. Entre temps, Mukoloana, concert et Betami, lumière exacte. Donc, ils ont une aventure. Peu de sous, Tshisekedi, Ata Tshisekedi, c'est bon, Abimagité na Kananga, Abenga na Kabila. Mais pourquoi je crois que c'est dans le Congolais, le 31 juillet, Babi Malibanda, on va massacrer Bango. Les Congolais, ils vont comprendre que Tshisekedi a traître, Tshisekedi a lié à Kabila, a ami, a agent, il y a Kanambe, donc ok, Bango. Alors, les amis de moi, le conseil de sans lumière, ma panneau, ils ont dit il faut que les Kanambe a commis au team d'abattoir en air, un taxi, soit ma couture dans taxi, ma botole au portable, ma tali portable na yo, soit ma mono na ma photo et ou ta photo, ma ofina Kanambe, ma bomio. Alors, il faut qu'on a photo de Kanambe. Na États-Unis, Hillary Clinton en panne. Américains balingi était to éviter soit démissionner soit passer démissionner soit démissionner mais soit démissionner ils ont malamu mingi pour notre congolais il faut voir que Hillary Clinton ba monde ba tcheka namba pouvoir d'autres bagi que nous en salon edo so li ba kato suki na yo beauté no bo moi ne maloba mettre ya mettre Frank peut mettre na biso de tous en awa evima vous voyez bango sokoye na salon do omona beauté na yo bima ndenge ezali awa na mboka ya Manchester tozana mettre Frank pepe tozana mettre Shora bomona ba coiffure na bango kitoko na bango bomona ni na salon edo alors dans le sous que Hillary Clinton eza boyinda parce que ba américain ba liété conseil nazo pesa parce que breaking news doit pesa conseil oh la même bala na McDonald's on a même bana na KFC Nicolas Bolambisa bana dongo bana balia fumbu bana balia makaya na pondu parce que na ba McDonald's desika ba terroriste bazotia ba bombe so lingi yo na bana bo kufa bo sila mais manga ba na McDonald's bo omoni ndenge mboka elingani pe lisusu nazo kanga bato nyoso tu oya songi na kindoki nakangi bango ba okola sute do batikali wana do nakangi bango ba okola sute po bisa mamele alors basango ya Londres tozana news na UK local news to bengango nkosi kiboko ta lesaka yonsa na mwana na Rodrigue ba bebani likolo ya bijou po azaki speaking na TV na bango alors nkosi na sina lobela bino ki azana nkodia bayokana na mwana babimaka na mwasi moko po kisi na bango esala mais à qui on tient zémité Rodrigue à qui on tient moi sur un zémi et papa na eba bebali na Rodrigue pe abengani ese wana bijou na télévision ikamu soka mo ka na église wana Zion a outro zo sango awa des couples bazalaki a kobeba bazala bokono banyata mine alors nkosi sakayonsa sena eba 1500 po bokono esila ezali bongo moi si na kombo ya Claudine mobile na kombo ya Darius babinise pe 1500 na bango bapesi nkosi sakayonsa mais banda bondela mpona bango malade esila te baki osala examen 10 fois bokono eza kaka alors balembi bakomi kosenga
Sakayo sa azok sambo na kosi otika kimuyaka otika kimuibi na kiloki mukoloni. Breaking news en direct ya Manchester na salon indo na bineli koto na 15-0. Il y a un Kabila, ami, agent, il y a Kanambe, donc ok, madame. Alors, les amis de moi, le conseil de l'État sans lumière, ma panneau, les amis n'ont pas géré. Il faut que les Kanambe a commis, côté de la aner, ma taxi, soit ma couture na taxi, ma botole au portable, ma tali portable na yo, soit ma mono na ma photo et ou ta poto, ma offi na Kanambe, ma bomio. Alors, il faut qu'on a photo de Kanambe. Na États-Unis, Hillary Clinton en panne, Américain, il était de éviter soit démissionner, soit démissionner, mais soit démissionner, et ça m'a l'âme ou mini pour notre Congolais, il faut voir que Hillary Clinton, monde bataille Kanamba pouvoir. Donc, on va dire que nous avons un salon et d'eau. Si on dit que sous qui n'a pas beauté, nous avons moins de mettre Franck. Peut mettre na biso de tous anaye awa ebima oye bango sokoye na salon do omona beauté na yo ebima ndenge ezali awa na mboka ya Manchester tous ana mettre Franck peut tous ana mettre Chora bomona ba coiffure na bango kitoko na bango bomona ni na salon edo. Alors tolobi susu que Hillary Clinton eza boyinda parce que ba américain ba lignité. Conseil dans notre pays, parce que breaking news doit avoir un conseil. Oh, la même balle à McDonald's. Oh, la même balle à KFC. Nicolo Bolami Sabana Domo. Bana Valia Fumbo. Bana Valia Makaya Mona Pondu. Ouente Pamela na miso ya bato. Moki Mumbazana ba image wana. Donc, vrai l'isolo sur les alliés. Pamela, il faut apporter Kofi plainte. Pamela na ba famille na yo. Ceux qui vont porter profit plainte après ça donne $200,000 ou à son villa dans ma campagne. Parce que Moki Mobimba, ils ont porté plainte et puis Kofi a aidé à moi. Alors Kofi a profité que Kabila Sénaki a créé le Mobo et ça la que y a comme une actualité partout, mais a l'église à Guindelo, à quelque pointé moi dans moi sur un anzoka azalaki en direct. Va filmer, va refouler, va l'alicier dans la garde à vie, à Betty Boloko, dans Kenya, va refouler, puis dans Kinshasa, va voler lié. Si vous voulez dire que famille à Pamela, à son avocat, a porté, et ça, vie à Pamela en haut. Cadeau à vie dans le mobile, on a appelé sur un mot. Vous dites que danseuse, on comme appelle Moutou, porter Kofi plainte, on reçoit $200,000, puis Kofi va extrader en France. Donc Kofi, il y a des coquilles. Donc tout ça en direct, il y a salon et d'eau. Maître Chaud à la pointe, Vincent de Paul Azawana, Pémo Chiquito na caméra, moi na maman. Vous voyez Chiquito a joué à film, il y a fois pour tout. Voilà, on peut s'attiter conseil. Alors, est-ce que Kabila a envie de quitter la RDC le 19 décembre 2016? Un occupant ou un dictateur ne respecte pas la constitution et ne quitte pas le pouvoir. Donc il faut le faire partir par force. Mais par contre, les polémiques, pour y aller diriger la polémique, à mon été, Massolonio, surtout ces RVC qui Tshisekedi, agent M23 depuis 2002, et qui a fait ma cartoon de Moïse, pour Azali Zimbabwéen et Azali Zambien, comme président, les combattants, les lobby yango, et zo tambola na internet na wapi, abengaki Wankovia, donc créez-moi les solo moroboye pour battre les dossier, il y a les solo à Nana Tshisekedi. Wankovia Sikoyo a profité de la discussion, il y a Kofi, il y a Cindy, où il y a moi na Kamba. Moi, je suis moi, notre lien de Sikamogo, moi, je suis on a sommé les Jaguars. Il y a 8-9 ans passé, il y a eu un Kofi. Il y a eu Kofi, il y a eu alors, Cindy, parce que y a Kofi, surtout vidéo au sali à l'Okuta. Parce que vrai, il serait allé qu'il ait quitté l'aéroport à Nairobi. Cindy,
Pamela memela e valise. Entre-temps, Pamela a déjà dans 2 valises. On a version vraiment Edo, salon Edo, coiffure, et si quoi solo là na bango. Alors, entre-temps, Pamela a copie de passager oyo ala aussi Kofi Mikolo. Si aussi pour se venger, alingi Pamela a memela valise. Pamela le bibe na ko memate dai mobile Mikolo azola la côté nanga. Alors, Kofi si peut passer kanda pour Pamela arriver c'est yango monaki a se fachaki ayaki à contre Etienne Tshisekedi a été acheté par Kagame depuis 2002, il est le membre de M23 mais à cause ça il y a cause la politique, il y a violence mais pourtant ça déjà membre de M23 bateau bazo boma na est. Tshisekedi veut massacrer les Congolais le 31 juillet a ben ici la meeting ya Roloba. Oh Kabila outre ça la meeting na kananga na fief ya Tshisekedi oya sengeki ba Congolais qui a fait ça l'inauguration ba panneau électronique ba panneau wana oyo mukolo wana inauguration ba panneau solaire ba panneau solaire na kananga le fief ya Tshisekedi. Oh il fallait Tshisekedi asenga na batu na ye na ba Tshisekediste babima babenga na Kabila obe basala marche mais Kabila na Tshisekedi tellement bazo solola bien asalaki ya monter kutu batu ya Tshisekedi batu ya IDPS Tshisekedi na benga MPR Tshisekedi bata pe perdre basengi na Kanambe amemela bango JB et Kanambe apesaki ordre na JB ba kita basali atterrissage forcé na Kananga ba beti concert mais ali sans lumière siko Kanambe akende ko inaugurer ba panneau entre temps mukolo wana concert ebetami lumière ezate do ezaki ba aventure pe lisusu Tshisekedi ata Tshisekedi c'est mo ba bimaki te na Kananga abenga na Kabila mais pourquoi je dois aussi na ba Congolais le 31 juillet ba bima libanda pour ba massacrer bango ba Congolais bo ben na matoyi bo comprendre que Tshisekedi a traître Tshisekedi a ça vous entendez déjà. Bon, breaking news. Chirito. En direct, il y a Salon Indo. Félicien Sombi à où? Bon, vous avez Salon Indo, coiffure dans Manchester. Zera ni moi bimia so no vase. Te mutazo benga yo répéter, j'ai un problème. Donc vous avez en direct il y a Salon Indo, coiffure, Vincent Lépaule. Maramine ne se préparait à la précédente moi d'être solo dans mon salon à l'émission à la publicité et la Salon Indo. On dit pas quoi faire beauté dans le mois de monana, mingi toujours mon maître na biso à Zalikuna donc et Zali madame mettre chaud à la pointe donc beauté au mois et je mon alors Bassamba Congo France azo senga dossier à Kofi Olomide et comme grave le dossier à Kofi Olomide France et moi azo senga on va tindre la yango parce que Kofi Olomide a violé 2 danseuses mineures en France. Et à Pakata Mbango, Akima Banda, Paris, Bruxelles, na Makolo. Zakaria et Masolowana. Alors, breaking news, actualité, collègue Zaka Bousso, Kofi Olomide. Mais vraie version à Masolo, elle était, Kanambe, Amoniete.